Alors, abonnez-vous massivement et surtout n'oubliez pas de décrocher la cloche de notification pour ne rater aucun de nos programmes. RK Pro TV. Okotisa babulami na etelo bwayo ya esantu. Pe olakisa lolenge ya kosanjola katango nyonso kombo na Yesu mokonzi. Soki mosi anetolaka masiya na elilingi pe na lolenge ya nyoka ya ebende kuna na esobe ekomi ntango ya kosanjola masiya na polele pe kotanga kombo na Yesu oyo ezali kola bakombo nyonso. Nzambe andima kokabola bokonzi bwa ye na biso baye tozalaki na se ya bowumbu ya Satana pe akomisa biso basantu na ntina kokokana na ye mosantu azali. Kombo bipa etangamaka bikomba bazwaka bana. Haleluya. Kombo elongola biso na bowumbu ya Satana. Kombo na Yesu. Kombo yo epesamela mokili na ntina ete lobiko etangama na mokili epai ya bato. Yesu Masiya tika na sanjola kombo na yo. Kombo epesamela mokili na ntina ete lobiko etangama na mokili epai wapi butu ankolela pe mikakatano ekomama na mitema ya bato. Kombo elatisa mokili lamba sika oyo moto moko te akoki kolongola yango. Kombo yo ekamuna misala ya Satana lokola mosali mafuta akamuna kambila mpona kobimisa mafuta. Kombo yo ememaka bomoi epai kufa elobama. Kombo yo ememaka lobiko epai bokono eumela ntango molai. Kombo yo epesaka biyano epai wapi mituna esukisama elemi ya bato ose. Kombo ebikisaka bokono oyo esukisama ele ya minganga. Kombo ebimisa maele ya bato liboma na ntina kotalisa ete moboko ya boyebi eza nde yo Yesu Kristo ya Nazareti. Kombo etanisaka tongo na mitema ya baye bawumela na butu ya mikakatano. Kombo emema lipamboli epai wapi mobondo elobama. Haleluya. Kombo etiaka makele makasi na matoi ya baye bateka bomoi na ntina ya mbongo pe na ntina bisengo ya mokili. Kombo na Yesu Kristo. Kombo basantu akala basakola. Kombo yo eningisa pe etengamisa lifelo. Alors, abonnez-vous massivement et surtout n'oubliez pas de décrocher la cloche de notification pour ne rater aucun de nos programmes. RK Pro TV. Nzamba pambola biso oyo tozolanda séminaire oyo la délivrance des réalités spirituelles imposées avec le pasteur Joseph Mukambulu awana RK Pro TV. Katoloba merci nankolo Yesu à permettre toya liboso na bino. Et aussi un grand merci à mon père spirituel, le révérend Hubert Mouyou. Un grand merci à ces grands hommes de Dieu. Ils représentent beaucoup pour nous. Le révérend Jean-Paul Mayata, l'évangéliste international, pasteur de la foi à Bisso. Zamba batelo vie bisiko zale longona mamarita. Zamba pambola bana notre père Nyonso. O bazolanda Bisso. Zamba pambola Raïs Kange. Zamba pambola encore mon compagnon d'élite, le pasteur Herbi. Misi moi, dadi de nous. Vous êtes là-bas en Angola, on est favorable na bino pe bana nyonso ya parole de vie. La réalité, la délivrance plutôt, il y a ma vie imposée. Frères et sœurs, dans le numéro les cas qui c'était un numéro, il y a introduction pour nous montrer clairement que la réalité spirituelle existe. Pourquoi? Parce que ils ont une phrase moi na rotika ko yebisa bino te kino séminaire ekosi là que batu balongaka balonga parce qu'il y a des raisons spirituelles où il s'ali batu balonga pe batu ba échouaka, il y a des raisons spirituelles et ça la batu ba échoué. Voilà pourquoi Adam lorsqu'il a vu sa femme abandaki na ko sala mention na mikuwa où ezali aspect où emona na kate pona koloba na vie totia kana nu mayele totala kana nu na misu mususu totala kana bokebi ba aspect spirituel où emona na kate. Pourquoi? Ekoki ko déstabiliser pe ko nuire na carrière na yo mobimba. Nzamba pambola biso lelo na lingi na sunga biso Satana bundisaka banani. Satana bundisaka banani liste za mulai mais na kopesa biso trois catégories ya batu Satana bundisaka. Ya liboso bato bazalaka ba cible ya Satana na monde des ténèbres na monde spirituel balinga mikati na nkolo enseignement oyo na yebisa yo ezali fruit ya biloko misato. Premièrement le Saint-Esprit me l'a inspiré nazote yango mikonos na l'église nazokende ezopambola bana nzambe. Ya mibale eza lié na ba réalité ya vie. Ya misato eza na expérience personnelle. Plus de 20 ans dans le ministère, nous avons géré la délivrance et bandoki et te comprendre que makambo ezalaka réel. Landa biso, ya liboso, le diable combat
les gens qui ont renversé le Mireille. Ecclésiaste chapitre 10, verset 8. Bible dit, celui qui renverse la Mireille sera mordu par les serpents. Oyo akobuka mir, akokwisa mir, nyoka oswaye. Cible ya bato ya liboso Satan abundisaka. Eza bato bakwisa ba mir. Mir c'est quoi? Eza limite moko batia peut-être na famille na vie. Likambouane sala marate. Yo soki osali yango, yebango komi cible ya monde des ténèbres. Je donne un exemple. Famille na ba voyage raté. Mais nzamba tsa loboko koma na Turquie, oza na Afrique du Sud, oza na Lubumbashi, oza na Matadi. Obuki mir moko ezala raté na famille. Et linko bate bitumba wane sili. Nyoka koswayo, cela veut dire quoi? Quand on parle du serpent, nous voyons le Satan. Et la force du serpent est en venin. Et l'inkoloba, venin, ce sont des mauvais sorts, des problèmes que le diable va orienter vers vous. Et au moment où abuka barrière ya libala, Satan a compliqué na robota. Abuki barrière ya mouvement positif, Satan a compliqué na document. Abuka barrière financière, azwakambongo, mais Satan a compliqué na santé. Abuka barrière spirituelle, a sambelaka, a pesa vie na kolo, mais Satan a compliqué na masumu. Malgré azo sambela mais masumu azo kogotika te. Abuka barrière, j'allais dire yaba kelas, yenda za mutu liboso na famille na bango asili sa informatique, comment asili sa gradué, asili azwa licence. Lokola abuka barrière wana, Satan a compliqué na musala. Abuka barrière ya musala, Satan a compliqué na salaire. Abuka barrière ya salaire, Satan a compliqué l'investissement. Abuka salaire ya barrière ya investissement, Satan a compliqué na ba résultat meilleur na investissement à sala. Simba point ya liboso, mwana na nzambo zolanda biso na RK Pro TV, molimo na nzambe nde atidinga na te yo makambo oyo, na lobelo makambo oyo, o comprendre que bato nyonso babukaka ba barrière spirituelle ba komaka ba cible ya Satan. Voilà pourquoi kolandaka Yesu Masiya na loyengete. Ndengo banda ko sambela, okoma mo Kristo, o déclencher bitumba ya dimension mususu. Ndenge ba kobundisa yo, ndenge ba kobundisa baleki na yo te. Ndenge ba kobundisa yo, ndenge ba kobundisa ndeko na bino asular te. Deuxième dimension. Ya bato Satan abundisaka. Le diable combat banane. Le diable combat des hommes qui ont des grandes destinées. Bato bazana ba destiné ya minene, bangwana nde Satan abundisaka. Kobosana te. Est-ce que yebi na Bible mukolo moko na mokanda Matthieu chapitre 7 na chapitre 8. Tanga chapitre 7 na chapitre 8. Soit les 5 derniers versets, c'est-à-dire verset 20 tina verset AC. Oko remarquer bazobeta lisolo ya fou de Galdara. Mutu moko liboma boyebi fou de Galdara. Liboma wana kati na yazalaki na 10 000 démons. Ba démons 10 000, légions 10 000 démons. Comment les diables peuvent gaspiller 10 000 démons dans notre monde? Mais si vous lisez la Bible et l'histoire après la délivrance de cet homme, vous allez vous rendre compte que Mwana Mobali de lui-même, il a annoncé la bonne nouvelle dans 10 villes. Donc, Satan abanda iko banga Mwana Mobali ote mazobanga évangéliste ya 10 villes mikolekoya. Yango azwaki 10 démons, 1000 démons na ba ville atie na nzoto na ye. Deuxième exemple, femme samaritaine, mwasi ya ndumba. Comment c'est que na mibali 5 vines à la désordre bongo? Est-ce que c'est normal? C'est anormal. Satan a même qui na molimo impudicité pour à désorienter akutana na Yesu Masiya Nazareth cité. Cela veut dire quoi? Balinga mikati na nkolo. Satan a bundisaka bato bazana ba grande destinée. Ezana mutu musu azana mbongo te mazana étoile ya mbongo. Mutu musu na tombwa mite mazana étoile élévation. Mutu musu na pambwa mite mazana étoile mapamboli. Mutu musu na komi décideur te na poste wana. Mais ba respecta ka lokola yende chef. Ba respecta ka lokola yende chef de famille. Asungaka ne famille te, mais ba honora ka lokola yenda zali kondi ya famille. Mais balinga mikati na nkolo. Vous savez, il y a des signes qui ne trompent pas. Lorsque vous êtes possesseur d'une grande étoile dans votre vie, il y aura des signes qui vont commencer à parler, de sorte que comprendre tu n'es pas comme les autres. Yango remarqué tant ozaki na classe
yondo zaki bidel, yondo zaki kapita chef de classe, sui bosali kelemba, yondo zaka mamali kelemba. Partout au kendara mo bokonzi mo welandara yo. Atata bo bazana ko sakana bana miki. Yoka fbati mo konza ba soda, yoka kozala acteur, yoka kozala papa, yoka kozala maman. Pour te dire tout simplement, même na ba camarades, ceux qui bosombelo ko yonde kabola, mbongo yonde kabola. Il y a des petits signes qu'on peut négliger, mais cependant, ce sont des signes prophétiques qui annoncent la grandeur que Dieu a déposée à notre intérieur. Voilà pourquoi, pasteur Joseph Mukambi, le biso que deuxième cible, il y a bateau Satana Bundisaka, et ça bateau bazana étoile à monene. Mama tikanga ne bisayo, libumu o bakangi wana, et ça libumu robota ba Isaac, libumu o bakangi wana, et ça libumu robota ba Samuel, libumu o bakangi wana, et ça libumu robota ba Jean-Baptiste. Pourquoi Satana bloqué qui libumu ya Elisabeth? Parce que Satana est na lignée wana, ne yeso robota ma, et si ko Satana se trompe qui ya kangi libumu Elisabeth, nzoka yeso bimina libumu Marie. Pour nous rappeler biso balinga mikati na nkolo soki na vino zo remarquer babitumba tika maloba okeno na mela poison na kufananga na se suicider na lembi te ko lembate Satan zo bundiso parce qu'il pas inondo za na fongola ya munene vie eza lokola je ya rugby est-ce que kolo belanga même place zo landa ngai vie eza lokola je ya rugby omoni je ya rugby balinga mikati na nkolo soki baleza na makolo na yo na maboko no plutôt groupe batu bakoyaka pa botola bale o ezakati na yo ko cdt bale ya famille ezalaka na maboko na yo ko cdt repos ya ndaku no ezalaka na nzela prière na yo ko cdt mobali ya langwe a maltraité yo kota lisu na profondeur na prière na famille ba yini yo tandis que ça na raison kota lisu na profondeur na prière bato zo lingo sunga bangwande bazo tonga yo kota lisu na profondeur na prière miloba naza na ballon ya famille nanga soki na tiki yango mungu na volé yango je dois protéger ma grande destinée que Dieu m'a donnée. Troisième dimension, il y a bato bazalaka cible ya Satana. Troisième dimension, il y a bato bazalaka cible ya Satana. Balinga mikati na nkolo, ce sont des hommes et des femmes qui comprennent des choses spirituelles. Oyebi Satana soko bani ko comprendre ba tactique na ye, a cibler pe vie na yo. Quatrième dimension, il y a bato Satana bundisaka rapidement, le diable combat tout le monde. Pasteur Joseph Olobinini na lobby le diable combat tout le monde. Je répète encore, le diable combat tout le monde. Le diable combat les forts, il combat les faibles. Le diable combat ceux qui ont réussi, il combat aussi ceux qui n'ont pas encore réussi. Le diable combat les célibataires, au même moment, il combat aussi les mariés. Les diables peuvent combattre celui qui travaille, au même temps, il peut combattre aussi celui qui manque le travail. Donc nous tous, nous sommes exposés dans un combat spirituel. Voilà pourquoi tu as toujours besoin de Jésus pour réussir ta vie, pour réussir ta destinée, pour réussir ta vision. Tu as toujours besoin de Jésus. Bozola Nabiso na RK Pro TV, na rythme à séminaire Oyo, vaincre soit la délivrance de réalité spirituelle imposée. Et je peux maintenant pasteur Joseph Mukambilou. Si vous avez besoin de la prière, n'hésitez pas. Babomba ka maladie, pardon, babomba ka mbongo, mais babomba ka maladie te. Maladie ozobomba ekoki kolia yo. Bandoto ozolota makambo ozokuta manango. Sozo baka ngana na pasteur olobela te, oloba boye komi boye, yango nde ko détruire yo. Linga sikoyo kota na mozindo, okota contact na basali ya Nzambe, bakoki ko sungona ba conseil na ba prière, okobima na situation oyo zanango e Nzamba ko pambola yo. Na lingi na tanga texte moko yo pambola yo. Koza la news traité la nanga na bokebi, Dieu te fera du bien. Je suis dans le livre de Genèse. Genèse chapitre na yango 39. Aidez-moi, je vais chercher cela rapidement et je vais le lire pour nous tous. Genèse chapitre 39. Je vais commencer à partir du verset 16. Genèse 39. Non, je prends moi Genèse chapitre 40. Genèse chapitre 40, le verset 16. Genèse chapitre 40, verset 16. Landa Malamu, je parle sur la délivrance de réalités spirituelles imposées. Landa Malamu. Le chef des péniciens voyait que Joseph avait donné une explication favorable. Dit, voici il y avait aussi dans mon songe 3 corbeilles de pain blanches sur ma tête. Dans la corbeille la plus élevée, il y avait pour Pharaon de mets de toute espèce, cuits au four, et les oiseaux les mangèrent. Dans la corbeille au-dessus de ma tête, Joseph répondit et dit, en voici l'explication.
Les 3 corbeilles sont 3 jours. Verset 19. Encore 3 jours, et Pharaon élèvera ta tête de dessus de toi. Il te fera pendre. Est-ce qu'on peut acclamer pour la parole de Dieu? Place toujours là dans maloba oyo. Gloire soit rendue à Dieu. Nengozobe tamaboko nzamba fungelo ba porte ya bola munaye. Nengozobe tamaboko faveur nzambe comme ananda ku place oza. Nengozobe tamaboko ekoisa malédiction ba betela o maboko ba betela o makolo ba popolelo mipendo ko bungate maboko aneza lokola kaki et anéantir plan ya satana na vie na yo. Ondimelingo lobi amen ya bien. Tolanda texte ona bokebi. Pharaon a tiré 2 personnes en prison. Moutou aliboso, comme on a eu, cité, mais bapesi musala salaka. Babengaki vigneron ya Pharaon, c'est-à-dire moutou alambela Pharaon vino. Ya mi balé pénitentiaire ya Pharaon, moutou asala Pharaon mapa. Ba complotaki contre Pharaon likambo yango Bible bi yango malamu te basala ki nini? Soit balinga babo ma Pharaon, peut-être. Pharaon ati bango na prison. Prison atsaki bango prison a pamba te. Na prison wana, il s'est fait que bakutani avec quelqu'un qui s'appelle Joseph. Na lingi na yebisande komoko balinga mikati na nkolo, si le diable azali na 200 moyens pour na ko bloquer vie na yo, nzamba za na 200 000 moyens pour na ko libérer vie na yo. Soki le diable azali na 100 000 moyens pour na ko bloquer vie na yo, nzamba za na plus de 100 milliards de moyens pour na ko débloquer vie na yo. Atie bango na prison. Mais quand en prison, il y avait un Joseph où il y a salé là qui quelque chose, il y a kouta na nzambe pour que balungwa na prison wana. Écoutez la pensée de Dieu. Baloti ndoto ba ekouta na Pharaon. Pardon, Joseph. Babi Joseph to loti ndoto na butu. Ndoto aliboso Joseph alobi na oyo alambaka vino sima mikolo misato yo ba kobimisa yo. Oyo alambaka mapa lobi ngape na loti ndoto. Na loti ndoto nazaki na bitunga misato. Bitunga misato likola motuna nga. Mais na kitunga ya suka mapa ezalaki ebele ba gâteau biloko nyonso na saila ka Pharaon aliaka ezalaki wana. Mais na moni bandekende bazoli yango. Joseph alobi alinkola kisa mikolo misato ba kobimisa ba kokata mutuna yo bandeke bakolia musuni ya nzoto na yo. Landa malamu pensée oyo nzamba kopambola biso. Et salami pe après mikolo misato Biblia elobi ba ye ba bengi ndeko o libanda. Tant ba bengi e libanda bakati ye mutu nzoto ne babaki yango na nzete akufi. Problème nanga na zomi tuna nani abomi papa oyo. Soki otuni ba membre ya famille na ye ba mutu aboma ye eza Pharaon. Mais na lingi na choquer biso ko ba Pharaon mutu aboma ye ti. Mutu aboma ye eza ba réalité spirituelle o bisika e uta nanga no toza ko ignorer na yango. Est-ce que ya famille na ye? Est-ce que ya mboka na ye? Pourquoi? Parce que avant bakata ye mutu alotaki déjà ndoto. Na ndoto yango aloti amonite que niokanda zo swaye maloti ndeke mutu zo lia biloko za likola mutu na ye. Nzoka Pharaon totem na ya salela eza totem ya oiseau eza totem ya serpent. Soki ezalaka Pharaon alingaki alota totem ya nini? Ya nioka. Mais oyo aloti totem ya ndeke eza Pharaon te. Cela veut dire quoi? Mwana mobalo oyo akufaki déjà na monde spirituel. Na monde physique et se réaliser kaka elati kaka ndoto. Et loko eboma mwana mobali oyo balinga mikati na nkolo ezali parce que mwana mobali oyo balinga mikati na nkolo atenaki quantité ya ba information spirituelle nzamba lobela qui est liée na réalité ya vie na ye. Batu ebele lelo bazolela ba vie ebambani libale kufi makambo ebebi tout simplement parce que ozo tenir quantité ya ba information spirituelle nzamba pesa pona vie na yo. Mwana nzambe yokanga na teo ya solo lokola musali ya nzambe. Oyebi na domaine na combat spirituel. Avant nzamba peso ba arme spirituelle. Avant nzamba pesa yo ba manduki ya molimo, nzamba ko pesa kana ba information spirituelle. Muto ya zana ba information spirituelle, je peux dire que zana chance ya kolonga bitumba molimo 50%. Mwana mobali oyo azwaki déjà information spirituelle. Ba yebisi pe na Simon économie sa to ba ko kato mutu, mais a continuer prière te. Ba yebisi pe na sima mikolo misato bandeke bakolia nzoto na yo abondelité aluki nzambe te soki otangi na texte oyo atuni Joseph te na sala nini kasi pona kufa te wana tunaki yango te. Combien de personnes azwa ba prophétie mabeta ngo kara olota bandoto obeta ngo kara? Oui, yo moko lota ndoto na Afrique baloteli yo ndoto mutu azaku na poto aloteli yo ndoto
omona pena nandoto yo loti nandoto ba loteli yo ekokani ezotalisa na monde spirituel ba arrêter déjà quelque chose pour na yo malheureusement oza trop pris na makambu o ezamboka business bandeko soki lelo nzoto wana ovandi okoti hôpital ezasu mboka business te kolingaka te likambu eya ebanda koluka nzambe linga oluka nzambe ava likambu eya soki mwana mobalo ya lukaka nzambe atuna Joseph nasala nini alobela Joseph lukelanga solution peut-être nde akufaki te ya mibale ndeko moko na Bible pe a échoué akufa po azwaka ba information ayebaki makambu matenaki yango courante kombo mwana mwasi wana Rachel soki otangi na Bible tangu Jacob azwi Léa babimi na ye na butu ayebite akepa la bosalinga boyepona nini na yaki kobala mwana no Rachel mais tala siko pesinga Léa laba lobi na kutima mboka oyo avant leki ya bala fo yaya na no bala liboso mais soki Rachel oyo azwaki Jacob basali 7 ans ya fiançailles bakuta na katongo midi po kwa butu po vanda pa na bango abetela ta Jacob lisolo te soki abetela kata Jacob lisolo peut-être Jacob alinga ko luka solution avant qu'il ne kobala pona koyebisa biso beaucoup de gens bandima basuka ka na yoki na loti nzamba lobelinga na famille na biso ya famille batu babelaka famille na biso mabale zaka pasi famille na biso kota kobota oyebi yango me osalaka nini siko pour réalité wana elongwa batu mingi bakufa bandeko nanga bakota ba malita tout simplement parce que ba négliger ba information spirituelle aloti ndoto na yebi ndeko moko mobala lota ndoto abimi na kwa ba soda ba kozwaye nde ba yekozwe bo ba enlever place akenda monana te ayebi mwasi na ayebi si mwasi na ye abi na loti na oke musala na komi na kwa troupe ba soda ba meminga balata ki noir ba kena ngai batienga na mutuka place ba kena na ngai na zonga lisusu te moi sabi ko bimate to bondela bite na kena ko zoba nyongo to tama mwana dimanche nzamba pesi ndoto mardi yo zolo ba dimanche ko bondela ka dimanche te balingami akenda koma na coin bazoko kitisa moto eye amati na moto tanka moto ezo pusana alinga kita na moto mutuka ya zelo place ute ye banate eye mateli moto chauffeur a moto tango amoni mutuka kimi ya kwei mutuke matela na mukongwe nikaye vie suka wana bayebisi mwasi na ndako balobi kimamba mobali na yo akufi abite wana yanga ite po yanga bimi pas même 15 minutes tuuto soane utabipenga tango akomi na arrêt yango po na ndo sokola basani na yamba kite wana yanga te mais mutu basoli na un espace à 15 minutes akomi ebembe aoloba lisute pourquoi parce que na butu alota ki ndoto banlever mais na tongo asali lango elokote yo pesi olota ndoto ndako eziki yo pesi olotando to bien aimé dans le Seigneur pourquoi koti na ndako yo pesi olotando to simbi mwana na loboko mutu mwa bendi mwana na ozomona ete mena na musuni bobota te ba ngana bota te bongo la kisini mais luka basali nzambe to yebisa yo soki oloti ndoto ba yibi o mwana la kisaka nini soki oloti ndoto yo silisa classe molota ndoto lati ba kupa uniforme otanga na classe na bino elakisaka nini yo zalaka na Afrique du Sud molota ndoto kaka na mimosa elinko la kisanini yo lotaka ndoto balinga mikati na nkolo ozoke na ngomba ozomata ngomba ngo bazelo ozomata ozozonga elinko la kisanini pona koloba nzamba za tellement bolingo atoza mopagano atoza mwana na nzambe apesa biso ba texto spirituel ba information spirituelle na nzela ba ndoto pour que muto a comprendre réalité spirituelle azoleka nango mwana mobali o batu baboma eza bandeke c'est que bandeke wana bazaki ba esprit o balata kinzoto pour balata kinzoto anyama pourquoi balinga mikati na nkolo soki otangi na domaine ya monde spirituel Satana a opéré kalata kanzoto ya banyama oui première opération Satana sala na mabele alata nzoto ya banyama na domaine ya délivrance to benga ba totem nyoka zalaki Satana te esprit ya Satana nde kotaki na nzoto ya nyoka et opérer musala voilà pourquoi na domaine ya ba totem Satana koki kolata totem ya mbwa yango batumi na lotaka mbwa na lota mbwa zolandanga foyeba soki olotaka mbwa mingi na ndoto esprit ya mbwa la kisaka nini combien de personnes sola na ndeko moko na France nzamba pambole suki olanda biso na teya kama teya moko le caractère sacré du songe abi papa nga na lotaka ndoto te mena monaka na garde-robe nanga muselekete ata na bongisi ndako muselekete na France mboka ya propriété comme vous le savez ya zomo na okaka muselekete est-ce que na monde musuli ya molimo azalaka muselekete
ayaka kosanika place bilambeza place otsaka mbongo bato ebele aza na mboka o na ndako ezalaka propre mais chaque fois monaka bania bampuku na mbetu bania bampuku na coussin bania bampuku na cuisine ata pangusi nanu amona mpuku te mamonaka bakaka na bango. Bien aimé dans le Seigneur, le monde spirituel est méchant. Le temps est arrivé pour que au défier le monde spirituel par la puissance de la prière, pour que au changer fréquence ya vie na yo par la prière. Kolobate na bondela ebele. Non, nano bondelite. Pourquoi? On si longtemps dans nos huit délivrances cité kotika na nukoluka nzambe te. Na ko rappeler yo eloko moko. Ceux qui ont malaria 3+ biso na Congo Kinshasa to bela maladie wana. Ceux qui ont malaria 3+, ba pesi yo kinini ya bana mikie ato meli yango 4000 € bikate pour dose wana ezo correspondre na pathologie na yote. Il y a aussi des problèmes spirituels où ezo senga prière à 30 minutes ité. Ezo senga to tina ba action de grâce. Ezo senga teka osunga ba orphelin, eza mabete. Ezo senga teka osunga ba veuve, mais ezo senga olata saki. Ezo se quand je dis olata saki ko changer attitude, ko kota na profondeur ya prière. Est-ce que so gênant pour na kana yo? Est-ce que so lelela nzambe pour na kana yo? Est-ce que so kota na profondeur pour na kana yo? Pour na délivrance à baleki na yo? Pour na délivrance à papa na yo? Pour na délivrance, comment tu peux être dans la joie? Yo moka na famille obala, batu musu bazana babala te. Comment tu peux être dans la joie? Comment tu peux être dans la joie? Néhémie lobi yango pa ya roi na Néhémie chapitre 1. Abina ozane sengo ndenge nini? On si longtemps mboka na ngezo zika. Na ozane sengo ndenge nini? Baleki na nga bazotanga te. Na ozane sengo ndenge nini? Vi na nga na famille na nga kanga mona zwa diplôme. Na ozane sengo ndenge nini? Ba famille musuba na poto awa papa za nokwaza mais nga na yanga moko banda na ya. Ya ko yango pe ondre na kota prison. Na ozane sengo ndenge nini? Libala ngo na ya ebanda malamu mais koma complication. Na ozane sengo ndenge nini? Na zwa kazemi me bana na mona rabango te. Na ozane sengo ndenge nini? Batu ba yesima na nga basali makambo minene nga mutu na lakisi bango banzela ngo yange ezo simba te. Na ozane sengo ndenge nini? Le temps est arrivé pour que les choses changent. Le temps est arrivé pour que le système change. Le temps est arrivé pour que on soit au-dessus du kola banguna na yo. La voix c'est quoi? La voix c'est la prière. La voix c'est quoi? La voix c'est le veille de ta conscience. La voix c'est quoi? La voix c'est l'engagement permanent na kati na prière et Dieu changera des choses. Moi na mobalo a lotindeki azoya kolia na kati ya panier na ye. Peut-être ozawana na panier na yo si ba lia déjà esengo. Ba tikela yo panier pamba ba lia o ezala na kati ya panier. Kozanga te na troisième numéro na kotalisa biso muto bandeke ya molimo ba lie na panier na ye komateska ko vivre na mokili na batu. Nzamba atindi séminaire oyo po sunga yo, atindi yango po kangola yo, atindi yango po kumba vi na ndako na yo. Koloba te na landa batei non. Mona ndeto eza mate ya sika ozolanda po nzamba salelo su makambu ya sika. Si vous avez besoin de la prière, yangai ya bino ndeko naza na retraite, contactez ngai na plus 243 89 72 48 199. Benganga na numéro wana, komelanga na WhatsApp, naza na retraite à 2 semaines, na kosungo na prière, nzamba ko bimisa yo na ba réalité spirituelle ozanango. Na soki sa kopesa témoignage moko. Na yambaka moko ya biso ndeko, balinga mikati na nkolo, ba uti mobali ya uti Angola. Aye na Kinshasa po bala mwasi na ye. Tango ye ko bala mwasi, bakutani pembeni ya feti. Ngape muna pambola ka libala wana. Balinga mi abi OK, toke etana nu papa za kota mimoza. Azui mwasa ndoza na bandal bageta la papa na mimoza. Alakisa papa mwasi na ye. Tangu bakei na papa tala bia mwasi to bala yeyo. Ah oui, ah oui. Wana ba un mois déjà fait ça. Ah oui, OK, na komaka lettre bazo solo la. Azaki na voyage, ah bazo solo la. Ataka papa leki azarpe pembeni ayi otala ya na ye. Tangu ya amoni mwana ndeko nya mobali na mwasi na ye pa yaya ayambi bango mwana ndeko mbala papa obo kilono wa mwasi abi ayoka abi bino babandana npa leki ebongo boya kotala nga bo sauter balabala na ngai boya kotala ponga na papa na bino te OK mwasi wa kenda bala ndo suba na mbetu baseki babi asuba bisanze fe mukola suba raté mukola suba raté esili balie pe bameli bandeko sera kenda libala beta 4 ans et demi soki azui zemi aloti kaka kena zemiana asubi na mbetu tango la muka izaki masuba te fo makila peza passer moi l'expression et bima boye aboti
Donc, avortement. Et zongela ye mbala ebele. Jusqu'à tel point benginga. Abi papa, ta la réalité na monaka. Soki na lali na loti ndoto. Et que naza ko mijar. Na osala pipi na mbetu. Na la mukaboye. Ata na grossesse à 2 mois. Ata un jour, ata 3 jours. Ebimaka. To kota na prière. C'est que vrai nzamba à résoudre kawana. Actuellement, ça a moins il y a 3 ans et demi. Il y a yo penzamba ko résoudre car ceux qui ont télémi na prière au comprendre était oui. Na yebi déjà famille baba la kate. Oui. Na yebi mobala promettre ngai obo yanga obala mwasi mususu. Oui. Na yebi avocat yebi singa yi dossier na ngenge zo kende na chance ozwa mukanda te. Oui. Na yebi lopangu na somba na Kinshasa na somba soki wapi balingi babotola. Oui. Na yebi mama na kota ndako azobela. Oui. Na yebi bakoko na bazana sorcellerie na bango famille balia na bana na bango. Là na yebi. Mais nini esengeli na sala po oyo na yebi wana ekomela ngate. Problème eza ko yeba te, problème eza ko sala. Oyo ayebi asali te, abobika na ben bon rêve. Mais oyo ayebi asali, il va changer la fréquence de sa vie. Demeurez béni. Bolandi abino ndeko pasteur Joseph Mukambilu na rythme émission oyo la délivrance de réalité spirituelle imposée. Landanga na 3e numéro ko zangate na ko expliquer biso quels sont les signes où etalisaka muto yazo bika na se ya ba réalité imposée. Vous avez besoin de la prière, n'hésitez pas de nous contacter na numéro suki na 199, komela biso na WhatsApp, tindela biso audio er nyonso ko komokotinda na koyoka na ko répondre yo et molimo na nzamba kozanga te kusunga bomo inayo na nzela ya ngulu oya tia kati na biso. Tikankola Pambola, mon père spirituel, le révérend Iber Mouyou, Oyaza Awa, en Europe, avec sa femme et maman Evodi et toute la famille Obaza Kuna na congé. Bien-aimé dans le Seigneur, un grand merci, une bénédiction spéciale à l'homme de Dieu, l'évangéliste Jean-Paul Mayata, pasteur de la foi Yabiso Mokonkola Bombono Marie ta place Bozali lole fongoma na musala bozo sala kuna bana notre père bozana kati ya moté manzamba pambola bana nyo 60 évangélique la voix de Dieu au bazo soutenir l'auto monabiso église wa pibisika nazali pasteur responsable un grand merci na ndeko na biso Rais Kange na nzela na inde tozo na banda kuna bino soki Yesu Masia Nazareth azongite tokuta na lobby na même heure na même chaîne ko bossa na te ko partager ko bosanate, ko liker, ko s'abonner dans notre chaîne. Demeurons bénis au nom suprême de Jésus. Ciao. FB International, Fiston Bassende, agence de fret maritime pour Paris en France, à destination de Kinshasa RDC. Tous vos colis, envoi express, envoi normal, conteneurs et autres. Confiance Nabiso na FB International. Fiston Bassende, en région parisienne, au 40 rue Jean Rossard, 77 380 Comble-la-Ville, en France. Contact, composez le plus 33 7 67 90 77 07. Et à Kinshasa RDC, votre contact au 72 avenue Maringa, commune de Kassavubu, référence à Sosa Chaba. Téléphone plus 243 89 89 11 402. Le fret maritime. Ezali Mosala ya FB International. Fiston Bassende. Allez vite, vite, mais alors très vite chez FB International. Fiston Bassende. Qui salon, qui salon. Abonnez-vous sur RK Prod pour équilibrer votre vie. Un programme consistant pour votre vie chrétienne. Campagne évangélique. Prédication. Prière. Enseignement biblique. Divertissement. Cinéma. Musique. Alors, abonnez-vous et n'oubliez pas de décrocher la cloche des notifications pour être informé à tout moment. RK Prod TV.